Mbote mingi balandi émission na biso tozokende wapi. Émission tozokende wapi eza pour na changement de mentalité, eza pour permettre biso to avancer, to progresser na kati ya mentalité moko ya malamu. Et merci beaucoup na bandeko nyonso to boza ko s'abonner na compte na ngai ya YouTube tozokende wapi TV, et puis bambote na bandeko na biso oyo baza kolandanga en direct aussi na YouTube, parce que maman Nicole azosala ba vidéo pour na bandeko na biso pe ba oyo bazalaka vraiment na Facebook te, eza na bato mosusu baza na Facebook, eza pe na bato mosusu baza na YouTube kaka. Donc nazo ko essayer un peu ko penser pour na bandeko wana ba oyo basali vraiment ba demande na bango. Alors lelo vraiment maman Nicole nde nalobaka toujours un plus ezali nde nalobaka eloko mosusu yo oyebaki te na kati émission oyo tozokende wapi. Vraiment émission na biso eza kosunga biso toyeba makambo ebele na bato oyo baza dans les besoins, parce que bato mosusu omona pe boye aza wana toujours mpona kopase critique mais azoyeba te na kati ya émission oyo ekoki koapporte babiloko ebele, ezala même santé naza kozwa tous les jours batémoignage toujours ndenge mate eza kosala mosala nango, ndenge bato bazokende pa badocteur. En tout cas ba résultat ya bato eza toujours bien, bato ya bamiome baza kokamwa badocteur oyo bazali kolandela bato na bango ba maladi pendant des années, misusu basilaki mayele me komona bazomona ke myome ya moto oyo ezalaki impossible, fibrome, donc kyste, donc ba diabète. Donc grâce ya émission oyo bato oyo baza vraiment ko comprendre ndenge nzambe aza kosala na kati émission oyo, baza kobikisama. Coucou moi kana na mama Divine Boti. Alors nazoloba pe bien na kati ya émission oyo, même baposo ya bato eza kosungama na bato oyo ba mama oyo baza na patience, na mama ba mama oyo baza bayebi respect, parce que respect est réciproque, et puis c'est pas facile aussi, c'est pas donné à tout le monde. Mutu nyonso akoyaka te po aider yo a lakisa yo makambo, non. Alors bato baza na vision ya ko comprendre, ya on a te ko sola na mwasi moko na Suisse abi maman Nicole eza na bato moko ba uti contrôle, ba africaine moko ba uti contrôle, vraiment moko azalaki na hépatite C, moko azalaki vraiment na fibrome, nyonso tout malade nyonso ekei baza même voir même kolela balanda ke mission na yo nzamba visiter bango santé basakana nango te. Et puis ceux qui nzamba za ko utiliser mutu ba respectaka et quel que soit son âge. Mais nazo yango mona naza koloba we parce que tant pe na lobaka ke bato misusu nzambe ko frapper bango, parce que eza émission oyo il fallait quand même ezala na solidarité na soutien, parce que mingi ba bikisa mina makamama ki me bazora ngo bongo. Et puis tant pe na koma pe koloba bon so maman Philomène, coucou noko na maman Jobi, tant pe na koma pe koloba ke no bato oyo bazo respecter ngate, bato oyo pe baza vraiment na ko soutenir musalo te ko critiquer nzamba ko frapper bino za kalikuta te, eza vraiment ya solo, parce que tant loboko ya nzambe eza kosala il faut kozala na respect. Et puis yango mona za koloba parce que na pamboli nzambe mama na biso mama Élysée Zola ba mama ebele baza kokoma mama beya mama na komi mama Nicole, c'est joli, donc oza joli, mais joli oyo ezali grâce ya lipamboli ya 10 mais mama na biso Élysée Zola na Paris a essayé ki kosala koli na ye ya super abi mama Nicole. En tout cas nzambe abikisanga na maya maki, vraiment yango na yeko pambola nzambe na don oyo, vraiment mama nzamba pambola yo omoni yango pe super na yo na lati yango. Et puis papa Camille pe aza nango ye pe to don to zaba mapasa ngo to zaka dia mapasa, mais na lipamboli no ya super to sali to tongi tozala uniforme. Kaka nde mama Nicole ila kabino masolo na banki ke awa nganda za bongisa nyonso, bongisa poso ozala pe na tendance na yo obi ozomona kaka babiloko naza kolakisa magasin na biso oya dégriffé bato balela ba talon, ozomona talon oyo ba misusu ata bolobi nga mama kopesa ka ba prix te, il faut ngana lobaka na sa émission changement de mentalité neti talon bozomona même oya dégriffé 2 euros talon on a zoka ngopuna 2 euros. Sikoyo kaka nde mama Nicole alobaka ke no po ba balela ba talon ba venir balela ba talon, moni talon okuta eza déjà na nini na eloko moko eza wa eko aider.
donc 2 euros nazwaki kuna ezala kutata ya ba chinois te mais place na magazine na biso ba dégriffé wana donc nde nalobaki toujours que non misusu bakokama balobi ah maman Nicole baprix pende azopesa te eza moi sanza eza nga nde nalobaka changement de mentalité nga na kogriffe africain te donc biso toza na nga naza na besoin africain to avancé même soki omona obike mwana oyo ndenge nini poso na ye kitoko me ngai lelo nazolinga soki yo olobi olula poso na nga problème eza te tokotravaille poso oyo aza chocolat garde chocolat na ye oyo mpe aza na besoin azwa teint clair nyonso tu nalobaka na ngai parce que émission portable émission nazosala yango monenga na témoignage ya mwana mwasi moko parmi babiloko nalakisaki bino lui juste na oyo ya nduta ntango nazoyisa bino ke biso baposo na biso banoir ebongaka na baluile bamisusu bozocomprendre te bomoni luile ya nduta nalakisaki nabaki bamama na biso nyonso to boza na batampo oyo boza mo banoir ata otelama oremarka noir moko eyako na se ya liso mwana mwasi wana apesi témoignage ndenge noir wana elongwe kaka na simple luile avec ma Nicole nazalaki penza kotia ba fond de teint lelo nazotambola sans fond de teint parce que noir wana nazali kobomba même na ba perruque mais noir elongwe oui juste o laksaki biso sko l'huile mususu wana yango mtezo longola tango ngana lekaka saisir makambo naza koloba parce que biloko ngana neti l'huile juste ezolongwa même ba noir ezolongola pe neti ngai nazo sabino surtout mélange ya ye na Terminator en tout cas bazosala musala kitoko ezolongola penza ba noir mais dans tout ça dans la vie toujours faut avoir la patience parce que toza ba poso moko te patience eleki nyonso soki ozosalela biloko oza na patience te na poso na yo na ngai nayebisa bino nauti koyoka audio moko ya ndeko moko parce que ngai nalobaka babiloko oyo parce que mpo bato mosusu bozwaka mayele mpo na kocomprendre ke non mwana mwasi oyo makambo azoloba eloko moto asali nga mpe na banga mwana mwasi moko ayekobisa ngai ma Nicole faye bacommande bakutani na mwana mwasi moko ya camerounaise mwana mwasi wana ayebisi bango alobi non tache wana ayebisi mama bango abi tache no wana ekosila dans 2 jours mpenza tache na yo ekosila abi mama sikoyo bango bazoke commande mpona epa camerounaise wana batala nano ndenge ekopesa comme ça bakozongela yo oyebi la famille natindeli ndeko wana message na lobi nga kutu bozongela nga te naza na besoin bazongela nga te pourquoi parce que bato ya boye oyo baza na presse ya poso bakoki kostresse parce que bomoni mosala na biso c'est pas facile kokutana na n'importe qui na n'importe comportement ya moto eza facile te oyebi nayebisi na bitantine moto alobi na tâche esila dans 2 jours akosi même chez dermatologue même si oza na problème apo ke pas dermatologue akoyebi biso dans 3 à 6 mois na kati wana omela bakisi ya bakomprime ya po en même temps oza na pomade ozokopakola même un spécialiste akoloba na yo te ke non ta po ekobonga dans 2 jours to tâche non ekosila dans 2 jours wana eza anarchise parce que moto azolinga bato bailande mais azoyebisa bato réalité te la vérité te parce que omoni poso toza poso moko te déjà soki bonso mama Minusha soki poso ya moto mosusu esila tâche ne elongwaki dans 2 jours wana peut-être moto mosusu mpe kokoma dans 4 jours omoni me bato misusu baza koteka mosusu soki oza sincère te ozoyeba kotalisa bato avantage na désavantage ya eloko te bato mosusu yango ozomona ntango ayoki kepa camerounaise neti mwana mwasi wana ndenge bandeko na ye bakendaki soki bamoni dans 2 jours boso mama Mbuyi dans 2 jours tâche elongwe te balobaki moto alukuta alors que akoki kozala moto alukuta te mais eza kaka façon alinga ateka produit na ye mpo bato baya ebele mais il faut quand même avoir la vérité 2 jours wana ezali merci beaucoup kana na mama Divine Boti asidi kaka te voilà comment bazobebisa bino baposo donc un jour bato mosusu bokopense nanga bokolobaki mwana mwasi ntango ayebisaka biso bongisa poso ngai nalobaka bongisa poso telisa poso te telisa poso na dimension moto alingeli wana eza baconsultation kozwa conseil mama Nicole nakosala ndenge nini ndenge eza wana parce que kotala mbongo na yo te ozokoanvie to mwana mwasi oposone eza soin mais ezali quand même entretien ezali quand même que non temps oyo ngai naza kozwa et puis biloko ngai nazosalela eza nango sans hydroquinone mais poso il faut s'habituer et puis eza babiloko akosukola voilà omoni neti lui juste wana omoni site ya Suisse ça fait 90 ans bazali baokende bientôt 100 ans
donc baza na ba produit pe oyo ezali très bien, surtout l'huile wana vraiment ça traite la peau. Et ça va poso ba mindele vraiment boyo baza na ba eczéma ba o em sumo ma kwanje zo mona mwa mipende zo zalate, mais biso suko tozo ko associer ngo mukem suna ba cocktail, ça marche aussi. Mais ils ont le cambo ya patience et loko la tâche. Okutani na mwana mwasi moko africaine soka yebiso katali tampon na yo parce que pour sortir un baby pour se maîtriser et ça la soin ataba awa pour bon c'est pas facile et ça et loko il y a des jours même une semaine même un mois ça dépend aussi avec la peau des personnes parce que mutu soupe un mois zo mona kaka bandi mona moi petit à petit mais ingolo ba teke il faut quand même à changer comme net maman Nicole ce que aux ali bosso mutu solo ba bongo dans une semaine. Okoma waouh coucou kana na maman abis baba oza devant arnaqueuse là on a vu ça bino alors maison na biso ya dégriffé bozo mona toza na talon na biso talon moko kitoko ya pembe donc des héros on a vu que émission oyo ekoza ko pesa biso eko pesa yo commerce na ote ko laksa ba foulard na biso foulard wana yo poko ko profiter nango pourquoi pas ndenge za wana même magasin tout ça ko continuer na maison na biso ya dégriffé na singa na lobaka ngo ke no mutu so ko za na mbongo na ye aza fin fond na Europe kuna mais biloko koma raté mais avec la poste biloko ko koma mais nazo loba na bato na ote ko laksa ba Guess na ote ko laksa ba Gucci na maison na biso ya Suisse oyo yango eza mais ata ba fana na Suisse pe ba biso pe ba yibna ba maison wana te kuna ba bisaka tout marque tout au moins neti nga na lati na nga robe na kota ba jeune ozomona surtout ba maman boza na problème makolo oyo marque oyo nga na zwaka ngo kuna la ngo ba couleur be es osoko zo tambolo ndiro za na iloko te na makolo kitoko mais na comprendre te mindele ba tiara ngo na comprendre sikoyo tom soyo pourquoi ba tiara ngo eza misu ba 90 €, 80 € okoko zwa pe et ngala zwaka moni oyo eza même pestine même ya bana mibali po musupa ko lata même suna na bana liputa ngasko tellement batongela ngala mba oyo eza déta et donc na kola tango pe kota rouge mais ce que ba prix oyo soki na bina na pesa ba prix nango na soki kuna mawa toujours mais eza penja sous même très tendance pepele tout ça aime sur la carte émission ce qu'on a besoin de découvrir moi net la couleur monsieur na zwaki ce qu'on a besoin de découvrir ba biloko ya belé aime sous au monde na rango lulaka po oyo ke na ngo monsieur na robe c'est ya liputa au latino mais surtout ba tout ba ba problème makolo ko soit ndenge na lobaki na bino na biba maman na biso oyo bozana ba problème makolo oza misusu na bassin makasi faut bolata ba sandal oyo eza déjà mwana mwa musuni parce que pona esimba colonne vertébrale na yo parce que ba tout so mona boye aza munene aza pe bassin kilo ozolata lipapa ya C yango oyo ka misu genou parce que moni sandal ya bifalo oyo yango eza kuku mama Rachel Mundele nanga eza na tika ngo puna na couleur ya pembe nga nazo ki ya noir ozomona donc prix nango toujours 100 €, nga nazo ki ngo kuna na 25 € na tiki ya pembe nango mais nazo lo aboye parce que pona nde na lobaki awa bongisa nyonso tu lakisa nyonso tu sunga mutu na mutu azana surtout bato ba komanda lo mona musu mani ko na sepe ne loko wana se wana musu na ko bali puta bo ekoko kene nango pe bien ozozwa no ozotambola no mpepe ata même ata voyage on net bato so voyage na on Afrique bo beti moi semble ne pe boye musu ya jean to kilote boye wana nani na MSC za marque za marque kotambola propre bien mais net na magasin na biso wana net bandeko na nga misusu oyo bozo isanga mani ko nga lataka numéro boy nga lataka numéro boy mais kuku ba mama na ngai bozo na YouTube mama Nadia bambote na yo donc pona ba numéro ngai vraiment kuta mabete na lobaki yango dernièrement na biso par exemple soki osimbisi nga 100 € na yo donc net ngai ba sandal o ba bifalo na hotel ko laksa bonsoir mama Maria Loati na ngai ba mama mususu ba tiaki dia bambongo na bango ava soko simbisi nga mama Nicole simba 100 €, peut-être kuna ndongo laksa biso ba Guess ba biloko musu eyaka so na simbi 100 € na yo déjà na sina pesi yo ba prix o miso tuni sandal wana laksa combien autant na pesi yo ya ba prix na baki ke no awa nga na ko aider ba africain moneti bifalo oyo eza pe ya pembe sandal oyo eza ya pembe surtout bato bozana ba bassin na pesa no conseil pesa un peu médical na sens que talaka déjà douleur no Congo place ne utaka douleur no genou biloko monsieur eza pe biloko pe tolata neti oyo talon oyo ya 2 €, muto abelaka ni Congo te eza dia na mwa nini support nango muto oyo azana na problème na Congo te to ayokaka akokaka talon kozwa na ye
mais oyo sandalo ya bifalo ezalaki 100 €, nga nazwi yango na 25 €. Donc kuna toujours na magasin na biso ya dégreffé, mais oyo toujours eza yanga nakoki kozwa ebele te ba 40 banini te, parce que biso baafricain misusu bazalaka compliqué. Voilà place na komi vaut mieux mutu apesi soki opesi nga 100 € na yo, nga deja naza nango eloko nalakisaki ntango naomona nazweli yo. Soki kaka ozopesa tolobi bandiko nga nalataka 40 nalataka 39 nakomona nanga babiloko amena nakoki kosomba babiloko wana te, ate eza ya kokita ata honnête namonaki 2 € oyo nakokozwa yango ebele te, parce que ndenge eza wana neti converse na biso ya se eza 15 €. Alors kuna original ntango nazoba dégreffé o 15 € converse, mais kuna sikoyo ezalaki 100 €. Maintenant banimero ebele nyonso eza nango oyo mpe boye na robe na liputa mpe boye oyo 15 € bakobwakelo ate ba 25 € ozwinoka yo mo mpe ndenge oza mpo kotekela mpe bato mosusu. Mpo nga nalobaki nga nazalaka mpona baafricain to évoluer, parce que africain moto akobongisa africain malgré tolobaka langage ke africain alingaka te ndeko na bonga, mais sikoyo on va tokotourne ka na balangage wana tokoavance te. Mais malgré tout ça facilité, il faut le dire, parce que pourquoi tu as facilité maman ya namoni mwasi moko aye penza atindele nga audio, ça fait déjà depuis un mois na zolo bake bato tout oyo bo passer ba commande na bino, peut-être un musu bato bozo ko bokomela nga on se mona na zo réagir te bandela lisusu ko koma, parce que na changer ki portable na za na ba conversation te. Donc le kola na za ba conversation te, peut-être yo mona oso tinda message na sa réaction te po na moni lisusu message à sikate, c'est tout à fait normal. Et puis dans la mentalité, quand on a le changement de mentalité ndeko nga na to vivre na mokili kolala kola mokeza grâce bato musu bayebaka te ke non azokomela motu wana azo réagir te, peut-être musu motu wana pas na problème oyebi pété oyebi ke bazoyaka ka mama divine ma tante otiaki numéro mpo bato babenga te, et depuis na komela yo olingi korépondre te. Mwana mwasi moko takomelaki ngai so maman Nicole, tu donnes l'impression ya moto aza très gentil alors que toi t'es pas gentil. Bandeko nanga bino bokozwa motu lokola nga, même bino bato bokritikaka nga wana ko okoya na place oyo te kofanda oya kolobaka osomaki sapato no na 2 €, talon na yo kitoko okoloba ngo te. Lui juste on a nduta, combien de personnes ba komeninga mama to big banduta na biso esili o fi okuta ko bisanga bi mama Nicole beta c'était na ba mama leso bazala ba tampo ba rougeur et bima bon crème huile la kisaki biso ezali très magique nde nazo biso na minute mama Nicole lui loine longoli nga nyonso, mais ngana la kisengo et pourtant ngana teka biloko na kosala ngo. Et en plus aussi ozi ba foulard o nazo ti la bino ba biso ba 15 €, ba foulard eza 10 € na usine nga nazo ba 5 €. Ya o même tantine wana bisa nga bi me o asombela nga bi abima Nicole nga na okoka na ngate abi te on dirait qu'on se boit un bon on a ba frère ya poste na bisa ki na bi tantine le fait que nazo zo kaka ma ba 5 wana tout fait non po ba maman na nazo comprendre ba, mais ba tout so bozo ya ko jijaka et ozo répondre te ozo pesa na internet na ba vidéo no comme si oza gentil alors que oza gentil te. Ah nga na gentil te so nga na gentil te e ba nini nga na biso converse na sombe na 15 €, mais prix na ngo eza 100 €. Minga no e ba nini kutu ba biloko mususu kutu oyo wapi talon ngo mususu oyo na sombe ngo na 2 €, ba nini wana ko yebiso 2 €. Mais tu as un peu de aspect, nous façon de raisonner des choses. Pour ça, Africain, ça critique sans raison. Au moment où on benga, même si tanti on habite tanti, même yon don aux abricot, moutako sur la no lelo, ba bengi pe, ba copine ozo benga zo sorte, ba go bengo pe babi ke mutuana koi. Mais tout ça on a qui ne l'obéit à négligence, mais kola la kola muka. Et ça grâce. Oh yebi no yote même si mutuache téléphone internet. Mais au yébite comment la personne a répondre te elle se quoi ici téléphone surtout ba monsieur bozo yaka kana ba critique ngana la kisi ba lui juste ba tout lelo ba bombe na ba ndeko de ba te kala ngo ba tout lelo ba komi côté ka ba izana ngana yeko pesa pe ba prix na pesa ka ba to pe très exact ba prix wana eza triquete yo mtozo critiquer nga osala tala mama moko abetelaki nga lisolo makambo ezoleka na France bomoni na Carrefour bakitisaki makayabu otala ndenge communauté na biso eza ayi maa Nicole bakayabu bakitisi makayabu na Carrefour na 39 €. maa Nicole makayabu wana ebandaki bien toyokaka makayabu ekomi 79 €. bake bamiso bakende boye makayabu eza te nani banoir bakongole bazwi nyonso babombi yango na ndako bakomi koteka na eloko ya koteka te mpo baninga nyonso to base servir.
moko kutu tanti moko abisinga abima na école moko aza na 20 carton na ndako ake kosomba na Carrefour. Botala vraiment botala lolenge biso penya ba noir ba misusu bozaleli. Mais tango yo zo komela moto, tango zo benga mani kol bonyo za bien, ba yeba na nu santé. Boni bana famille ça va. Ah maman ndenge ni ko lebele na zo sala signe, na zo komela zo répondre kaka te. Il faut pas aller vite de critiquer. Mususu ayobite, musala nga na kasi ba misusu bozo yaka kaka kolembisa kanga kaka. Ezaki ndoki nde ba misusu boyaka nango parce que batu bandeko na nga misusu ba mama na nga misusu ba profiter te. Parce bino boyaka wana tango zo juger moto. Musala neti nga na fanja yo ko sala moto. Oko kanoko sala oko yako oko kata neti mama moka sombaki nini oyo bifalo na laksaki na bisaka 50 pia 50. Mususu ko prix na pese la bi na satandaki na oko taxer nga mageza ki 120 €. Ko zo pesa nga mani ko zaka ke no nga pe fina ko somba ngo belé pano na revendre ngo. Onde na zo pesa ba prix na ngo ezaki 100 €. Mutu mususu azonga pa na 50 €. Ndenga na somba na 25 €. Azuka 25 € likolo. Ako tegela pe mutu mususu na prix ka ya 100 € wana bazali bato mususu pa bi ke no surtout sandala rose wana ya bifalo wana oya été. Agolo ba pe do pianga kala carton yango original congolais oteka ngo na 100 €. Oui, ce que je pas na net ngai na bi na somme na 25 € na tina ba carburant na bi pianga na 50 €. Oyo so na bi bon na ba carburant na pianga na 10 €. Yo otekela ngo mutu na 10 € marque yo kutu na moni yo marque yo otekela mutu na 10 €. Moi ça ba chinois te o ba marque yo ça ko ba Louboutin o oteka na 10 € te. Non mais les gens il faut pas abuser, il faut pas qu'on y a manquer mon respect. Là on monte sala yo ko sala ngote. Mais tala ba bonne foi ba bonne volonté de l'élo émission nanga esungi na ba santé à bato mais les gens ba mission ozo kaka tala omoni ba mission sta na lobaka boye parce que pour bato ba maman na biso ba maman ba africaine mingi ba facilité. Botala net minde ko moi so na beti bisolo. Na bloka ki nanga ye na bise tanga bise nga ke no bakuta na camerounaise wana ayebisi bango ke no tâche na bango esila dans 2 jours. Na yebisi mama na yo na sœur na yo na mama na bilo boko mande pa na ngate. Na yebisi vérité vaut mieux vérité que mensonge na bi non parce que na moni musika na moni baza pe batu oyo ba yebi ko bongisa poso te. Ba lingi ko brutaliser poso. Ba lingi presser. Alors peut-être bakoya ko stresser nga maman ndeni une semaine ça là pour que ba maman mingi na comprendre belé bolinga ba poso na bino te bolingi ko envier bolingi na bino na yebi na ngate ata libumu soko sangisi biloko belé oyoka passe ozomona tango bazo bebisa bino après ce que bozo nga mbango pa na batoka ba biso net tozo sala musala apo bandi ko brutaliser nga maman Nicole poso na ngai ndenge ni eloko non mais batu oyo bayoka kanga balba ke non ndena isaka bango nga moko maboko na ngai tant na bandaka terminator na salaka 3 mois mama Maria pona zo résultat maboko to ba poso pene zo quitter batu musu bozo se rappeler pour bande ko na live ba poso pene zo quitter et puis lelo maboko siko koma lelo ko maîtrise même babilo musu na l'accès ba citron moi si mo ba isanga mama nga kuna commanda terminator te kaka citron mo lende kana citron na savo basana maboko na nge bonga. Mais na yo comprendre maman misusu na bisi ba mon kana mama bis misusu ko ba kokoma lokola ba uti prison Guantanamo moni ba mosa ta ya ona za koloba na tiki na ngama koloba ba bilongi na bilongi misusu ka ba uti ko tumba tabana life na tiki na po ba misusu bokoma ki ko silika et pourtant na koloba ba réalité parce que moto ke no biso ko bonga dans 2 jours mais est normal penza oza faire nana donc ndenge za ba dindiso na site on parle ba couleur à côté là on parle bino ngo po bongana bino bozo saka na tâche tala bato boza na besoin ya oui juste oui longa na la kisa été zoya na kisa ki bato belé rendez-vous na été parce que rendez-vous na été na tala ba photo bato misusu oyo ka maman na kenta ki kinite Angola te moi encore moi Afrique encore vacances biso to zakaka mais la famille le problème est ça ya poso parmi babiloko mingi na laksaki eza babiloko belé toza na mois d'avril biloko misu boko suspendre en pendant ba été mutu nyonso oyo osala consultation na eza na babiloko nini o na conseiller yo comme ça o banda ko utiliser en pendant ba 30 degrés ya ba moi oyo ya ba été o mona vraiment que ozala na poso na yo très très bien
s'il vous plaît, maman nanga, soko au moins net na mon tantine moko obi que non, je te donne un conseil. Maman, conseil mingi pe monsieur ce kende na on a privé c'est mieux yaya. Donc ezala na soko obi que non avec respect à mon tazo ça la émission. Kende na rien na conseil na privé, il y a pas de souci. Donc nga na préférera plus beaucoup manka ba biloko ba témoignage bozo salela. Arrêtons un peu l'hypocrisie parce que bozo ko salela ba biloko ebele, bozo profiter ba biloko ebele. Personne eza moi muke bato bazo tia ba témoignage pour na ko essayer. Neti moi si moko azaki na problème moi na na azaki ko bela kosu kosu. Tellement la ndanga ba live mingi, il a fallu zonga na ba vidéo kenya ko kuta kaka témoignage ya mutu moko atiaki ke no mwana na yabikaki na nani na asthme a essayer nini recette wana lelo mwana za bien ba maman na biso musu bo bino boza kaka ba conseil te ma Nicole kolanda te ma Nicole bo yo poza bo kenda bo maintenant nazo comprendre bino ba misusu te ngai na banga nzambe nga penza na yebite na banga kosala mutu mabe parce que soki na profiter na mutu wana na mayele na ye na pesi mutu wana eloko te et les gens aussi bato mususu il faut arrêter ko dénigrer mutu parce qu'il y aura toujours la malédiction, il y aura toujours parole à mutu ane kolanda bino. Il faut que témoigner ka ngone na nzambe batu mingi surtout ba africain lelo toza dimanche mais nga na yebisaka bino soki nzamba visiter en émission oza incapable ya kopesa même super oyo parce que santé eza na prité oza incapable ya kosala ba rôle ba mama o mingi basali awa oza incapable ya kosomba même micro alors eza na babiloko mosusu ke non. Il faut quand même qu'on y ait témoigner. Moi, il faut continuer à témoigner. C'est Dieu le créateur, Moutasalama Kiwana, à visiter Bino. Il ne faut pas bosa là-bas ingrat devant Zambé. On ne se moque pas de Dieu. Malade des ongs, nazo bete la bino, nazo na benda la bino c'était oi parce que makambe belen Zamba zo révélé nga. Na yebi ke ata bolobi ma Nicole Nzamba ko bat akopambolo na yebi façon ni nazana ngona Nzambe. Mais bino batu musu o boza ba ingrat envers nga boza na faire nanga te mais boza na faire na le Dieu tout puissant parce que bo se moquer na Nzambe bo profiter na mayela mwana na ye bo profiter na temps bo profiter na énergie. Si j'étais un pasteur dans la col pastoral l'église yo kanenge ba mabonja ndenge ndaki kotonda mais ba musu bo fandi ni merci ni témoignage mais ce que bozo lukani apo ba musu ba non musu au moins ba tuko ba biso soko oza solidité, oza na nerf solidité. Façon de comporter maman mususu. Au moins nazo ko manquer au respect, mais quand même akei ko silisa izana, akei ko silisa oui juste na nini na neti moko na mona ko komela ngolo ba ke non, oui la ndoute continue na France té. Au moins bon mona ngana ya ko baba n'importe quoi ou quoi. Oui la ndoute continue na France. Oui juste ezaka déjà kuna. Et silinde parce que bande ko na bino mo ba noir, ba sombaka na ba sombaka sans modération. Sans qu'on pense même pour les autres. Il y a un exemple, monsieur sous pézali na moi et tout tient on peut choses parce que biso toujours penser pour les autres. Soki na penser pour na yote na boye biso babilo côté. Net nga na zo nga kuna tout kuna eza tout ba griffe kuna ka ya ba marque. O nyoso babilo ko lati mo robe na liputa. Nga zo ki nga kuna ba 10 euros ba valeur toujours ya ba 100 euros babilo ko ya bien. Ba zo sa bino ba commerce ezalia. Osombi mo ba sandal na yo ba sandali oyo ba bifalo oyo na ya pembe omonaki ya rose ya pembe ndenge za boye oko bénéficier pe koto za ba foulard na yo ya ba fer koto za ba chaussures na ko mani ko koti selangai ba biloko oyo donc so ba lobino oyo 10 euros est raisonnable so ba lobino oyo 10 euros mais soki osimbi singa quelque chose na yo obike mama simba comme ça soki moni ba biloko kuna yo sombela ngakaka toza na biso pe na poto awa soko za moto fandra na France toko kuta na frontière basali le carton ba biloko no ozui ma papa eza na poto sapatu na poto eza na Afrique et tout la kate mais magasin wana tout de griffé na biso kuna eza ba biloko moko ya valeur mais naza ko pesa conseil vraiment pona poso yango loko na lekeli lisusu mo ezoya toza na l'huile na biso moko l'huile juste eza l'huile oyo ezolongola ba tâche quelle que soit tâche ya moto toza na l'huile oyo carré repère yango ezosala musala soki ozo comprendre te kotia n'importe quoi na elongi te yaka consultation yaka kosolola ba mama na biso oyo boza na ba noir ebeti bino awa ndenge ba misu na ba na boyaka terminator yaka awa mais l'huile wana malembe tango ozopakola ko ezala presse te nazobondela bino na bolingwa nzambe soki ba misusu bozosakana na poso un jour pe ba misusu bokolela yango bien
bino bozwi grâce eza grâce mutu natikela bino site napesa bino site na émission bokota bokende kokomande mutu atekaka misusu akopesa na ye bino yango te akopesa bakado oyo te en tout cas borepare babilongi na bino l'huile wana boza nango besoin parce que eza kolongola mpe kaka batache wana te même basicatrice eza kolongola et puis le problème aussi ezali mpona bamama na biso oyo boza na besoin ya kotongisa bafoulard na bino nasi bomonaki bafoulard wana alakisaki mama na biso azotonga na talo malamu soki oza na besoin okomande bafoulard na yo olingi keno batonga yango bien oye moko kaka osala nga signe ke batongela yo et puis batielo na poste omoni yango na ye kolakisa tout na kolakisa biso toza bongisa nyonso bongisa poso quand on dit bongisa poso eza telisa poso te mutu na mutu akotelisa poso na ye na ndenge alingeli degré nango ezala na ndenge olingeli degré nango ezala nga mpo nanga surtout na bato boza na besoin ya kolinga poso ezala na teint clair na mingi na miniti oyo fo kolukaka mwa peau jaune na ntia photo ya peau jaune ezali lokola mbanda ya pimado mais atravaillaka très bien aza toujours sans hydroquinone soki omoni ke esala po etesaka mpe makasi mais eza tellement makasi babiloko ya naturel nayebisaka bino eza plus fort ke babiloko ya hydroquinone misusu bandoko ete eza hydroquinone tala hydroquinone etesaka makasi mpenza te keno eloko ya naturel soki emesani etia ote lokola métis eza lokola neti glutation yango balobaka te métis parce que teint propre parce que ntango ozokontinue nango ezolongola osiko poso na yo mso ozalaki ebandi kopesa poso moko naturel eza kwa neti bapeau jaune il faut quand même mwa kotiaka yango malgré mso tonga naza na nga nango mpenza mingi te mais naza nango eye mais place kosuka esukeli soki mso moto oye kokomande 2 ou 3 en tout cas désolé mais soki okomande tonga moko ça va parce que babiso nyonso to oyo eza baresultat ya toujours mwa tonga moke na bwaki na kati ya mafuta mwa peau jaune moke na remplacer na kati ya mafuta parce que na été peau jaune na préférera yango ke pimado voilà mosusu oya otuna nga pourquoi différence wana peau jaune bato bayebi peau jaune bayebi bao bayebi te na privé na koolakisa photo nango parce que nga naye koaider bato awa te namoni nazalaki mama Caritas mama bon samaritain mais eza bamayele mosusu ça se mérite mayele bapesaka yango bakabaka yango kaka nyonso boye te nga mpe au fur et à mesure nazalaki boye te nazwi quand même bamayele ozomona so nazalaki kala bato mosusu kofana na Suisse oyo ata baconverse na biso ya se kuna eza nango 15 euro kuna ozomona baconverse kuna eza 15 euro ya se bolati na robe na yo surtout bato bayoka makolo pasi oyo toms oyo eza 100 euro misusu pe ya 80 euro ezali nga nazwaki yango misusu kuna na ba 15 euro mais eza toujours très tendance moi nde nalati liputa nanga ta mama nanga nde atongeli nga modèle boye eza nango ti leka genou ali na tie na makolo ozotambola neti moto azo capacité mais bamama oyo boza na babassin en tout cas bopansaka na basandale ezalaka boye neti bifalo oyo ya pembe nango mpenza surtout ya pembe nango kitoko oyo surtout bamama moziki boye bolati uniforme bino nyonso tu pembe noir boluki meme banini bafoulard ya pembe nango ya rose pe kuna oyo ezalaki 100 euro atie na 25 euro yo mpe ndenge oza boye mosusu te maa Nicole sombelanga nga na kosombela motu te ngai eza business na ngai mosusu nalobi 25 euro mais pesanga 50 euro parce que nga na récupérer essence na nga na tende okutu 25 euro likolo yo mpe kuna nayebi nanga modele ya baafricaine mosusu okoteka nango na 100 euro oyebisa mpe ya motu na carton nango d'origine oloba pianga 100 po eza 100 euro ezali marque bifalo ya pembe mpe ezali donc nde nalobaki ka na émission na biso oyo sandale oyo ya talon oyo nazwaki kuna 2 euro donc boye nazwaki on dirait 5 eza mpe ya ble moko kitoko ezali ka na mama divine botina la sao oyo sikoyo ya pembe nazwaki mpe 2 euro kuna oyo boye esali okwa 4 euro misusu moi Nicole pele baprie nazopesa mais baprie nazopesa yango donc koso mpo nazwa nini baprie nazopesa yango wana moni neti oyo boye na mwa robe na ngai liputa po batongeli nga robe liputa odeta ya rouge mpe eza na nsima oyo mpe eza liboso mpo kotia ya rouge nsima ozomona omisi na nga oyo eza 80 euro kuna azomona 15 euro mais oyotambola neti ozotambola te kitoko toujours biso ayo eza bongisa poso bongisa nyonso ozomona epuis mosu mpo kolo maa Nicole ngai atolobi olataka 41 39 37 mais le problème eza soko olingi
po luka moi babilo monsieur ça la to luka rango et ça moi passe pose ko longa makola moto moi tinga la lati moi robe danga simple bonité yo on zo tambola na témoigner nanga ya jaune boy o ya jaune boy atana jean boy mais pose moi emso ni okitoko ah ça peut marquer moko bien soin mais ils ont moi passe mais ah on zo fungola yo mo batio pour ça osa peu propre tendance kitoko toujours yo manga zo ka on a 15 €. Mais puis nango emsusu na bina tielo likolo ekozala toujours raisonnable so po lingi yango yo opesi kaka mbongo na yo bimami ba pe opesi kaka bona zo lexelo mbongo simba mbongo au cas où biloko anye yena ba sandalo la kisaki soko moni yango ye yo sombika pongana ko kendaka ko sombaka te tant que emsusu mutu opesi nga nini te na bakaka nazo kotia ngo na ndako non vomi opesi ndenge na uta ko tindela batu su ba bifalo na bango na poste apesa ida bambongo na bango. Mais la famille problème est ça awako bozo mona savon cortel eza savon moko kitoko nde na yebisi yo bino ke non na moi boye ba moto bandi bo koko pakola ni mafuta to soko loka na savon cortel na yo l'huile juste pesa l'huile moko kozanga ngo te ngako na komaka ko pakola l'huile juste na makolo po moni ba biso batusu ya ba Union européenne o ya hotela o mona misu makolo ezo gêner moi moke moi noir na moi na kamoko betikala na roya ko betela ngo tatouage te na tiaka ngo ba fond de tête non l'huile juste kutu na terminator suka na masolo la loi l'huile juste na terminator ils ont ça la propre ils ont vraiment ça la bien mais ba maman oyo boza pressé na ba poso c'est dommage quoi dès na bete mino di solo ya moi so na yokaki kutu peut-être susu batu susu wa ke rotonga lobi moi si on kandi na lobaki bonga siliki a bloquer nga non na boyi peut-être ndé boya ko commander parce que boko tianga kaka parce que modèle nga naza ko pesa conseil tala moi so na nga lobi ba maman nyo surtout boza na ba noir ata hôtel nous sommes noir et fanta qu'on a c'est à l'issue tala lui là na lakisa qui a carré lui juste était oh monsieur na lakisa na baki ya nduta wana na zuba témoignage ya bato belé ezolong na singa mo na sala témoignage na lobaka ke ezolongo la ba noir wana na elongi lala no pongi so za kana lui wana en tout cas lala penza pongi penza bien ozo tia kango ozo tia o bona penza lobi na tongo la muki pe boye o kolala kolamuka mais Nicolas ezokendeko oui ezate ezokende nango bien lui wana mais malgré na France sili biso na Suisse ezali bino bato boya ko yibaka bozoteka ngai nde eza makamisi na kolobela bino na live te nazali na chasse à l'homme déjà pona ba noir boningaka ko sisa ba bloko ngai moko nazaki pe na besoin na teka ngo pourquoi na teka ngo te po bino bolakisanga bino bato boza na besoin mbo alors ba mama na nga oyo toza na besoin lui wana yaka pe ko contacter ngai parce que l'huile wana eza très bien muta ko soto ba te crème ya tampon yango ya tampon nga sina pesa bino déjà passe ya l'huile wana oya ya juste te oya juste eza makasi ko tia on est longité eza vraiment ko eza très fort beaucoup plus conseil gratuit ce que vous en avez besoin pour ce penza et ya soin mama zala na l'huile juste na yo l'huile juste na yo kaka pour confinement normalement na zora ba cantine mo na magasin wana na ko keluka ngo weekend pour na ba mama mo basombaki ni savon cortel ya sayo nga ko conseil gratuit na ko peso ozumwa po jaune na oboyi po jaune nini wana na minute oyo surtout batu oyo ya Union européenne ya posonete ba biso boye luka po jaune sala moi bien yo soko zo ka conseil na ngai te na sens que au moins fi moko ko teleza mabete mais tango beta yo tango moyo robeta yo usas koni siko kande za kande siko yo yindi posezo zonga te parce que parole biloko makasi siko biloko batu musu boya au moins na parole biloko makasi non ngana melaka déjà milika nido na mama ya bébé déjà il faut oyeba ngo bien à part wana na zora toujours à traiter un poso déjà ngana bitalizaka poso te tonga ezali bato oyo bozana besoin ya kotela tonga ezali tonga wana pe ekoteka mate misusu ezala mutu moko zwa 4 5 non eza nango mingi te eza nango moke parce que kaka biloko tonga na moni yango eza vraiment eza makasi kanisa bato bamela babetaka yango na makila na ya comprimé siko basali sikoyo l'huile nango nga na tiaka wana mafuta nazomona penye eza makasi kutu oyo yanga esali 2 mois na mulanga ya terminator ya moke wa nazozwa onka moke po eza makasi mais à part tonga moi je préfère savon cortel nango eza na pointe
donc moi lui juste na ngai esili nango ata mafuta nango kosimba kango lui vite fait mais pour se sukwamaka et puis ndenge eza wana awa toza toujours eza émission ezokotisa biso batendance awa tendance fungola miso mona musika kopa bafoulard ezali oza na kopa bafoulard na yo batiri bafoulard na 10 €, yo mpo korevendre yango oye mpe bobi ngai mpe wa mama soki baconverse wana eye mpo kuna na dégriffe okozwa converse wa original na 5 € peti ndenge ngai nazokona na 15 € so na mo bamoni ezotraine ezobetaka batuwa ekiti mpe mais nde nayebeli mpe bato mosusu omona otekela benia congolaise pe otekela nana baconverse awa yaka awa ya se awa ya bien olata na ete boye yaka omona mpe boye pianga 90 € pianga 80 €, mais tokoencourage mpe etekeli wana te non. Donc c'est un peu ça ba message na ngai yango nayaki ko essayer ko lakisa ba mama oyo oza dans les besoins biso pe awa tozali na biso na fête des parcs. Donc mardi ba magasin au sala soki peut-être obi que non amani ko sandal oyo en tout cas pe ça mbongo na yo mais ngai oyo eza ya ngai oyo eza ya ngai zoke mo pona mama puta na ba roba liputa pona misusu kotambola en tout cas talon nango eza lokwa kala gombe ngai linga ba biloko aboye eza bien pour ma collègue à l'aise. Mais soki yo oza na besoin nango lekisaka déjà mbongo na yo toluki technique et puis soki omoni koza nango besoin biloko ebele ngai eza problème te yo moko kaka mbongo na yo après soki esengaki odeplace oyeti na Suisse biloko eza ebele basombeli eti na Suisse otia yango valise ozwa babiloko na yo msu eza olingi osala commerce mais bosala ngai na kolakisa magasin de te mais kosomba ngai na kosomba na bakisi prix na ngai ntuka na kolakisa magasin te mpo nga mpe fo na profite mpo esi nalakisi oyo ezali mingi surtout poso et puis poso kaka te babiloko mosusu mpe bino bozwi plus avantage ke ngai parce que ngai eza bongo yango mona nazoloba bamama nazobeta sete oyo Château Rouge eza na biloko mingi ya mabe bamama na biso banoir Château Rouge eza na biloko plus ya mabe bosala très attention bamisusu bolingi babiloko ya moins cher bamisusu bolingi biloko ya facilité mais c'est bien mais après nga banana na uta kobota natika nanga kozwa rechite moko te naza avant na bota nazaki boye et puis na boti naza boye eza toujours secret nazaka vraiment fidèle nga ta mutu soka lobi nanga mani kona pakola rapide clair na bitika tant que rapide clair wana ezo salo bien tika la nango ah maman Nicole nga la pakola glutation na bet ya bleu tant que eza bien tika la nango o nga la pakola na ngai topi crème tant que eza bien tika la nango tant que eza bien ko changer zo kugate bino baposo yango lelo elongino kaka ekomi ozwa yo cher hein? Neti mama moko naselaki liste parce que natalaki kaka elongi na ye nga nasalaka par rapport ya kotala elongi biloko nga me mama obebi siko il faut koréparer elongi déjà il faut tozongisa baserne na yo wana kobongisa yango déjà regard na yo déjà il faut ezala bien déjà et puis ndenge eza na bamasque et puis ndenge eza wana la famille poso eza na échange te na moto c'est ça le problème parce que bato baza koteka so moto ayebisi yo ke tâche na yo kosila na une semaine akosi yo ngai kuna koyebisa te tâche sila une semaine kutu nde nako koyebisa yo moi amélioration et puis ça dépend ya peau bamama na biso banoir et puis bamisusu ndenge eza wana soki oyebi déjà oza na bamiomi na yo oza na bafibrome na yo oza déjà na bakiste na yo keba na bamo ya bete banda komela bamaki soki oyebi déjà batechnique ya bamaki banda déjà komela parce que biso toboyi na biso na bapoto awa banoir balingi konéglige babiloko nyonso bavirus ezokotaka France kuna déjà 3e guerre mondiale na bango ya bavirus déjà boyebelaka déjà bandeko na biso boyebelaka bamama na biso peut-être bamisusu ozoluka bavideo ya maki ngam na longola ye bavideo nyonso toa na longolaki yango mpona ingratitude ya banoir mais bamisusu oyo boyebi baconnaissance déjà il faut continuer donc eza eloko eza très naturel eza bio mais eza vraiment ko dégager baka ya mamalade ebele alors bamama na nga bamisusu bomonaka mosika biso tozomona bamisika napesi bacourage ebele na bandeko na biso oyo ndeko na biso oyo ozoteka bafoulard na yo ebandi na Afrique c'est bien oza visionnaire donc nga natiaki prix oyo ezali raisonnable ata ba oyo mpe ndenge eza babiloko ba original ebebaka te babiloko ba original
ba oyo pe ndenge eza wana ntango ozozwa ngo na ba 10 euros ozozwa ngo na ba 5 euros toute façon koteka noka biloko ya poto ezalaka toujours biloko ya poto ata basandali oyo babifalo oyo babiloko ya marke oyo eza toujours bien natikaki namonaki moko ya gese ekoti eza prepo boyebe nazwaki ndeta ya kotala yango te mais nakokende otala babiloko ya gese wana nasiti mercredi mais bamama na nga bomona mosika émission oyo yango nazoba soko comprendre émission oyo obaki nga mpe na kobikela parce que mama niko kobikela na ndenge ya motema mabe te ke non ndenge bamisusu bazoteka izana ya 1 euro ya 50 centimes na 10 euros na moko c'est trop abusé eza vraiment ko abusé ou soit ou juste na yoki 90 euros oui lo bato misusu bazozwa ngo na 18 euros bamisusu bazozwa ngo na ba 30 euros neti biso ezwaka 29 francs tosaka ya 30 euros donc ntango moto africain azodouble yango na 90 euros nayebi te nalobaka boye pour dénoncer misusu koloba o te mama Nicole yo so sa émission na bao balingi yo avancer car non ngai natekaka na changement de mentalité les gens il faut changer il faut vraiment changer soki nga avec la simplicité nazwa kolakisa biloko oyo nabi ke non oyo eza 2 euros mais quand même ozwaka mpe à lire na ngai ata soki oteka modération il faut ezala soki oteki na kobombana problème eza te me nzambe azomona yo un jour okozala mpe na problème moko makasi parce que el place ozweli epa moto aza motema mabe te bochange ko bandeko parce que bandeko na biso mosusu baafricain biso bokritikaka nga boyaka bokritikaka bokomaka boyebi ke biso communauté na biso eza facile te toza facile te ata biso nde naza koloba boye bamisusu botiaka ata bageme apamba eza ya kokonte mais yoka bamisusu bamama mosusu oyo osenganga service mama Nicole okokoma nde lakisangaka l'huile popona yebisaki bino l'huile mosusu eza l'huile wana eza na pharmacie mais botiaka mpe bageme mosusu eza ya kosenga neti mwasi moko abimama tokoma kosenga bageme tokosala makambo malamu biso banoir omona boye place oyo makambo malamu ezali bino bozoki kolembisa motu mais non makambo ya malamu eza na mokili oyo bamisusu bozoyeba te oza mama okoya koasocie mpe mobali na yo na kati ya émission oyo papa tala basapato eza kuna mibali kuna tala bakopa biloko eza kuna mais oui makambo malamu eza makambo malamu mpenza ezali donc ndenge problème eza awa ke non ngai naza bongisa poso mutu na mutu agarde poso na ye epuis yeba kobongisa poso na yo na babiloko oyo ezali mpona kogate te epuis ezala mayele parce que biso nyonso otekaka étudier balangage ya tout le monde bobrutalize poso te c'est pas que parce que omoni mutu misusu boye nga mpe biso nakozala ngai na teint clair na ngai me ya makila mpe ya famille okozala nango mpe nyonso mpe ezalaka mpe kaka ozomona poso soki omoni ke mutu azoyebiso ke tashe na yo neti mama Hélène Manusha sere moko bayebisi na camerounaise moko bamoni tashe ya mama na bango na elongi babi ekosila tampon wana ekosila soki dans 2 jours nga na bi tashe ya kashe kende osila dans 2 jours nga na bi mefi yango ayebi koboma mpenza donc akotisi bango mpenza na poche bien même ngai ozolanda nga mama nakopesa délai ya tante tashe ekosila non tokokontinue kaka conseil ya poso okokontinue biloko nyo esili continue kaka kosomba biloko na yo mutu na mutu aza na ndenge na ye poso ne koma ezorépondre même bekotonga moi neti mama na biso azotongelanga babilango nazalaki liboso na tayere oyo ya motu pasi wana oyo ya homosampien mosusu wana mama na motu pasi nazwi mama mosusu bozomona toujours différence ya batouche ezalaka atongi na ye modele moko simple mais ozomona toujours très tendance mais oya homosampien wana mosusu wana ndenge eza wana aza mpe na bavertige na yo dira azalaki soki na prison akwata namo ondire soki donald trump soki akotisaki soki wapi oyo tu oyo bana mibale yo oza mama oye na poto surtout na bafacebook yo otika motu na facebook te kotalatala balive lukaka bacope ata batomson soki batomson oyo eza très tendance omoni nga na late nga batongeni nga de tozomona super mosu ya rouge eza na nsima nazwi tomson nanga oyo natie na makolo naza bacouleur ebele nazwi mpe oyo ya jaune tomson nanga mosusu oyo ya jaune natie na kati ya makolo epuis nazwi lisusu oyo mpe lisusu eza nazwi loso soki nini oyo très tendance ozomona epuis okoki mpe kokomisa ngo mpe commerce soki ofana na France obimama mbongo yango osombelaka ngai puis kaka otielaka nga bapri ata bandambo ngai nakoko otiela bapri batomson misu mpe na baso ba 10 euros tokutani na frontière après yo ozwi bavalise ya babiloko na yo oyo bon natikaki bamisusu na ba 2 euros kuna okoboya
misusu pe ya ba 16 ans yo kotaka kaka na banini yo koti na internet awa te mpo na misusu oya kofanda te bazoloba fungola misu mama zoka bakopa bafula wana eza bakopa eza batisi ya bie bozela batisi mosusu ezoya ya kitoko wi juste wana mpe ndekeba mpe lui juste wana mpe mama soki mpe bongisi yo eza mabe te okoki kotekela yango bato place ofandi na pays ou soit oza na Australie oza soki na wapi na Canada aider africain modération soki bato ya Suisse so bato ya France bakomandelo yango na ba 18 euros mama bakisa ta ba 20 euros likolo ozozwa kaka te on vouloir tout regarder pour tu risques de perdre tout hein ba converse oyo nga nazwa kona 15 euros makaya bo koko otekela mpe bato mpe misusu converse oyebi kaka converse misusu mpe eza ya boye mama so na memi bato misusu na magasin eza kuba magasin elongwe dégriffé comme 3 griffé parce que prix oyo bakomatisa kuna elongwe dégriffé ekokoma 3 griffé misusu 4 griffé parce que modèle baafricain nde bokobebisa yango saseraka kutu nalakisa bato misusu bafana na Suisse mpe bayebi te totika kaka mpo ekolongwa 3 dégriffé kuna okokomisa yango ata 4 griffé ata 5 griffé mpo modèle makayabo apama na Carrefour na France bosisi makayabo pourquoi makayabo pama eloko akolia na miniti pe même tantine wana moi apesi nga adresse moi ayebisi nga lobi pesa bato adresse bo bazaka na Paris misusu ndenge eza na bakeyeba Carrefour yango parce que na miniti oyo ndenge eza boye tokomi kobanga biloko mosusu ya koloba pe te bokoki makayabo apamba bopense mpona bandeko na bino banoir eloko mosusu batekaka babiloko akoteka yango oyo bathomson oyo soki tom oyo bathomson akoteka bato mosusu babelaka makolo baza ngai yango nabaki awa ndio soto na kolakisa mama moni oyo kothomson oyo soki olati yango mpena na liputa ozotambola noti ozokende no bien na thomson na yo ta bien très tendance mais eza kitoko na makolo epuis makolo no nde eza tokosukola yango bata chokola na ete oyo yo oza makasi na lui juste bato bolingaka kotela te bino kaka lui juste po eza lui liboko elongolaka na eczema na makwanza nasola mapeka nyonso to eza kolongola bino kaka lui juste akozwi mwa thomson na yo na makolo esili ti biso mpe bata union européenne parce que biso nde totela boye tolongwa de nationalité tokoma nationalité mo biso bata union européenne savon cortel na pointe luka po jaune boyebi po jaune te nga na kobwakela bato na nga misu na ba whatsapp na otie na bwakela bino po jaune mwa po jaune na yo ozwi mwa nini tonga na yo tonga ezali après yo wana kati mafuta na oluki na mafuta na glutation ata glutation te ataka bakarolati wana soki elingaka yo me obwaki mwa nini oyo mwa nini tonga na po jaune na kati yo wana toleka na famille natiki bino moto abangisa moninga te moto akosa bino te bokeba na nde bato ya bachateau rouge wana bacameraunais wana babilo bazosala na bacongolais parce que biso bamisusu boza misu blé batekela bacompatriote na bango te bacongolais bato ya mangala bino nde bosombeli baivoirienne wa biloko mabe mingi oyo batiete basite tala bato kwa balolo wana ntange bakomi mais ntango biso bato biso tozoyebisa bino vérité ngai nazoso vérité na korassire yo te ke non poso na yo tampon na yo il faut esila dans 2 mois non mama yo tampon na yo ofandaki nango pendant 10 ans kutu anaisa botami te oyeke baelongi na yo mso ebeba pendant mso guerre ya Allemagne na nini na France conflit na bango Macron kutu nayebi te soki Macron abotamaka baseri wana okoza mpe na tampon esali 40 ans age ya Macron mais eza babiloko monsieur il faut kozala na patience faut vraiment kozala na patience yo ozokolanda bafille wana bikolo okokoma ondire moto outi prison ya Guantanamo okokoma ondire nani guerre bato nani guerre entre Biden oyo nanani oyo nanani na oyo nani Donald Trump okokoma neti bango bazwi batio na prison Guantanamo mpo nasi na lobi na lembi bato mo bazosa bino botraite baposo bamisusu bolingi te mama tampon wana de Gaulle ntango kutu de Gaulle nano akufi te na Hitler guerre na bango mama opakola bahydroquinone na ntango wana kanisa bahydroquinone na ntango wana eleki kutu na badiamba ya ngola ndenge ezala makasi alors sikoyo ezala babiloko misusu ezala na patience kaka kosukola na balwili wana ekotraite yo mais soko yo olingi ke non batraite yo na miniti oyo poso ebunga mais tala mpe place outaki maison africain osiko bandaki kosomba badeyar Allemagne na époque ya Hitler ezalaka ndeni na deyar alelo elongi no kutu ntango otelaka kutu ata François Hollande akomaka na 11 ans te azalaka na ye misusu ata na nani na ba 5 ans obandaka produit mais eza babiloko misusu bozala na patience
bato misusu bozoyoka te bokoma lokola bachamp au lin bacamionnaise bakokomisa bino lokola bachamp au lin bamisusu bakomisi bino mpenza bilongi tozoyeba lisusu te kote obimi sénégalaise kote otikali no kaka congolaise angolaise ou brazzavilleuse parce que bamisusu bolingi koyoka te bakende bongisa elongi da 2 jours ozomona mpe ke arnaqueuse naloba te ne français oyo bana poto bazoko anarke yo honte tanarke ezomonana mpe mais bolingi kaka presse mitali bino prison ya guantanamo ezozela bamisusu okokomandi yo moto ozi kotumbata bana lifelu apesa ata ndenge aza wana bato mingi balandi baémission bakimi na bango lifelu yo mpe ndenge eza wana yoka conseil bathomson yango bokomandaka de soki oza besoin thomson ocontacte ngai naza dene na bathomson na ngai nango baliputa bamama mosusu bapapa semaine prochaine na koya na bachaussure ya bapapa kuna na dégriffe namonaki nini chaussure moko ya bien lisusu kuna ezaka misu ba 10 euro misu ba 25 euro ya ba 30 mpe koko ozala wana ye biso euti na 200 euro surtout bana mibali bapapa na biso alors bato boza na besoin ya lui juste bato boza mpe na besoin ya lui le ezolongola noir oyo ebetaka boyeba noir yango mama na biso mama moko atindelanga photo ay mama niko noir oyo eyaka malembe place oyo botiaka mafuta te surtout na été nga na koya kosala émission moko malgré nalobi ke naza na eloko moko eza na site ya basuisse wana mais mpona bahomosampien nde yango nazobanga kolakisa yango normalement eza vraiment mpona essayer protéger oyo koto mais na koya après alors mikolo lokola bapesi biso système tolata bamaske lokola tokomi lokola baninja batorti ninja nga mpe nalukeli bango bachaussure batorti ninja yango oti oyo neti karate me bamisusu bobeta bapapa te parce que misusu ezaka oyo okoma lokola yong bong soki yong bong okomi osala karate okomi bala moko chinois donc eza tozoka accompagner kaka na masque Thomson nata Thomson na yo alors natiki bino la famille bozala bien nzambe azala na bino vraiment en tout cas mama niko toza mpona bongisa poso nde nalobaki kaka keno nga mpe namonaki yanga ndenge eza wana nini bifalo na bathomson na nga oyo lokola ndenge eza wana naza na mwa maske na nga ekokompagne toujours tozokompagne kaka covid-19 siko tosani tokompagne wana bathomson anaisi j'arrive alors la famille bozala bien bamama beaucoup plus savo cortel ezala na pointe mpona commande bocommande toujours babiloko na bino et puis lui juste oyo aza nango te boya déjà mama moko mpe ya makayabu na minute oyo bandeko na ngai soki ka makayabu ekoti na Carrefour na banopesa banimero bacode deya bamama bokima mbo na Carrefour parce que toza affaire na bahomosapien bato balingi kaka koteka biloko nyonso tu donc mingi ezali que non solidarité et pas africain ce qui est important voilà et puis bozala bien la famille vraiment tokutani vraiment prochainement et puis pour la commande il faut avoir la patience naza mutu moko et puis nalandelaka bato mosusu mpona makambo amaki si jamais naza na bana mosusu oyo baza na baproblème et puis bamikolo donc nga naza mutu moko yango ozomona vraiment patience ezala critique ezala moke sans raison critique mpenza sans raison bobwaka yango parce que yo otikala no kozwa bamoto amemeli oyo bathomson oyo batilapia oyo bamemeli oyo batilapia bathomson okotikala jamais kozwa moto azopesa prix oyo ya tilapia na 2 euro nga nazoko na 2 euro mais naotekelo na 2 euro te ozomona oyo nyonso thomson oyo bacouleur et puis bacouleur ya kitoko na mwana mobala kokolata nyonso tu oyo bamakayabu oyo mais nyonso tu ezaka likambo ke non il faut vraiment koyeba korespecte mosala moninga et puis patience et puis tant moto azoswa critique ezala moke ata obengi ata ozokoma omoi nazorépondre oyo te je mosusu eza na korépondre oyo kaka mais soki peut-être mpe biloko mosusu bomoni ke nazoprésente awa te eza mpona bahomosampien donc yango nazopinir bango sinon te ndenge eza wana masolo asika ezali tonga eye alors profite vraiment na tonga na yo otiaka yango na kati ya mafuta et puis tala bafere yango mona lobi afrique eza na mbongo mwa moke awa mpe na poto mbongo ezali eza kaka afrique te awa na poto bato mingi kolata ezalaka aza na mbongo na ye mais po ayeba bathomson oyo mpe azoyeba bastyle te yo mpo kokoteka mpe boye okotiseli ye mwa baconverse ase boye babiloko ezali mwa ndenge eza na terrain tokokutana na baete boye moto abeti mwa sandale na ye ya soin mpe ya propre boye eza mpe bien ozomona bozala bien nalingi bino mingi tokutani prochainement nzambe abatela bino merci beaucoup et puis soki olingi kotonga bosala ngasi merci beaucoup. Non, mais c'est excellent.